Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Tangu bofanda awa tomona obi nani kizengi Alexis, Alexis takutu kombo ekoma okima nga po na masolo bato mayele aza te. Kizengi Alexis, tangu tomona papa na biso alongwa kuna na ministère na biso ya victime alongwa kuna na Ambassy. Ambassy aleka na télévision abi de wendo ti ya bébé Tchanda mutaleki fallait aza te. Bo répliquer te po ani. Po manqua tous les artistes et musiciens respect. A manqua ka ba aîné na biso baza ba légende lokola ba Wera Son, lokola ba Koffi Olomide ti siko nanu bato balongola ba album na bango kala na marché te. Bolobela yango te pourquoi? Te komelela nga mai kuna te, eza te. O nzembo moko katikati omeli nzembo mai, mai te. Papa Sango Israël Mutombo ya mama Leti na komela mai te. Yo mo omona ntango na kokota mpena nde na kobandelela makambo. Oko comprendre. Eza makambo oyemba. Donc na oyana monsieur les chanteurs. Ba artiste nyonso bayembaka bamela mai, ezala Gims, ezala nani, bamelaka mai. Ah oui. Ntango alobi na manière générale, pourquoi bino boyeka kozwa Fally botia Fally na place yango? C'est que bino mo boyebaka ke Fally aza na ba capacité na ba potentialité oyo esengeli artiste azala nango, c'est que boyebaka azala nango te. Eza lokola nde Kizenga Alexis ntango afandaka azofinga héritier mapeka solo. Ndeti nayebi ke nafanda na héritier azala nde mapeka solo te. Na kolanda likambo bongo mpo anike natia ke, aoloba na héritier. Na kolanda yango te. Mpo nayebi ke héritier aza nde bongo te. So bino ezaka soki bato babwaki mwa eloko, bino bango bozwi Fally bopose na kati ya likambo yango, bolatisi pe po ya likambo yango ke alobeli Fally. Donc en soi bozalaka na ba terme lelo ezobunga nga mingi, eh? Donc bino moko bozalaka sûr na bino te, bozalaka sûr te ke artiste na bino aza meilleur ou ayembaka bien ou abetaka musique ne bien, bozalaka sûr nango te. Sikoyo pourquoi ko poster genre wana ya un site? Eh, ba mal éduqué ofali amemela biso na réseaux sociaux ti. Ba mal éduqué ofali amemela biso na réseaux sociaux, ba hommes sans abri, ba insensé. Parce que na minute on est na fandi boy, soko olobi na ngana pesa argument ya makambo ya musique to ya kundi na défendre héritier envers Fally na kopesa argument. Na koya ofinga Fally te. Mais bango baza ba insensé oyo bayaka tellement na ba argument te, ba fingi ndeti yebisanga ndenge a poster wana, so na yebisi ke Alexis pesanga argument eloko yo postele wana. Argument nango eza nini? Pona monoko héritier komba Fally eza na kati te. Bobimba zoba zoba yango nalobaka ba fan oyo ba zoba na monde entier eza kaka ba warrior. Ba fan oyo ba zoba na monde entier eza kaka ba warrior. Hein? Na marcha ba mote. Wana pe etikala bongo ata kutu so ndeni na changer mona nga te. Ba fana ba zoba zoba ya ba kizengi c'est ba warrior. De septembre. Donc ngai na nga problème oya poto te na na problème moko te sauf que biso to gérera ambassade te, biso to gérera consul te. Moi retard esalami na muke, mais ne vous inquiétez pas, bokende concert, toza ba concert na biso ebele, même na concert mosusu bokomona nga na système ya fourmi. Mosusu pe lobi bokomona nga na 17h nazo atterrir na Paris, hein. On ne sait jamais, tokokutana pe na bino kuna na scène musicale, mais ne vous inquiétez pas, eza nango problème te ke oyo bo se déranger. Na mona pe ba commentaire bato ebele, mosusu pe bazoseka, bazotiola. Ah, oyo moko ye te boye, non. Si ça dépendait en tout cas d'héritier, soki azalaki mpenza mokonzi ya consul to ya ba ambassade nyonso, en tout cas na ngai nazala na bino na Paris. Mosusu ata ya lelo, na ngai azwa ata visa ya show ya lelo, na na avion tina koma na ntongo na ngai nazala na Paris. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, MC ya Congo Lisiba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, Mopandi Sango ya Solo. Merci na ba abonné tout na émission na biso ba vérité a na kati ya chaîne na biso ya Congo Lisiba TV. Merci na ba tout bolingaka biso bo sepelaka na biso, sans oublier na ba partenaire lokola FBT Misalande oyo ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo oyo tozalaka na bango. Ben bonso bazalaka na biso, basoutenaka biso, sans oublier à mauvais Bobo Bokechu na pesi yo mbote parce que ozali depuis Lubumbashi, na pesi yo mbote, et sans oublier encore na bayaya ebele oyo balingaka biso, basepelaka na biso lokola Patrick Baraka au potable aussi que à Trésor Mputu na Lubumbashi, sans oublier encore na baye bonso bazalaka na kati ya Lushi wana Joli Kabelo puissance aka na problème te, a pe na problème moto ya débat te. L'autre toza na ye, il s'appelle Moura de la presse, hein. Bonsoir na ye déjà le l'autre toza le 20. Le 20, le 20, le 20 na kokanga ye abiyaka na awa oyo expliquer biso po modèle na seki ye mpenza, hein. Na seki ye mpenza bi mwana toyebaki lelo oza na Paris, lelo ma ezalaki Moura azokita atterrissage, mais mi Moura oza na Kisasa. Eyebi non, toza en live, tosala déjà direct mbala moko bana poto bokotala biso sikoyo, toza bopartage, bopartage. Moura aza na posa ya koloba. Selon bamurmure, selon makambo ezali ya koloba, bato de vraiment badéclaraki Mura azala na Poto ya lelo. Toyebi te soki ezosalama boye mpo na nini, mpe ekomi na niveau oyo le 20, Mura na kati ya Kisasa mpo na nini. Bonjour Mura de la presse. Bonjour, bonsoir bato nyonso balanda biso. Merci na bino, communauté congolaise mobimba ya diaspora, bolinganga de partout. En tout cas, moi aussi, je vous aime énormément. Toyebi ke événement eza kaka moko oyo monde entier bazozela, oyo bato nyonso mpenza bazozela mpo bazala satisfait, basepela. Babilobi eza lokola lelo, eza lokola le 31, lobi eza lokola le premier na Poto, parce que événement wana bato nyonso bazozela. En tout cas, merci na bino nyonso bolingaka biso de partout. On est là, on est ensemble, voilà. Voilà, on est ensemble car yo moto lobi, comme on est ensemble, tozalaka toujours ensemble. Mura de la presse, tosolola nanu mwa moke. Mwa lisolo, mwa makambo oyo ezoleka, toyebi te. Avant na banda, napesi ye moko, pesi ve na ngai si ya Molex Aigle Noir. Vi asilaka te, abetaka bajapon, vi adokaka te, abetaka bajapon. Ve na ngai moko si ya Molex Aigle Noir aa na problème te, toujours likolo, toujours bango nyonso, c'est bon, pepele. Mura, do le 21, le 20, le 31 nde tolobi yo Mura na Kisasa. Qu'est-ce qui ne va pas et absence ya Mura? Parce que bato bazozela, avant bato batalela biso ti ntongo, tobi tolasa déjà biso mpo bazala na audimat ya koloba te. Toloba nanu, pourquoi absence ya Mura de la presse na la scène musicale? Bon, en fait, nayebi te so bato balandaka makambo nasalaka attentivement. Na bandaki koloba na bino déjà ke na concert ya le 21, moto akoyemba lokola Héritier akozala te, moto akosepelisa mokili lokola Héritier akozala te. Biso moko oyo ekozala Héritier. Mura azala to azala te, moto akoyembela biso ezalaka Héritier. Na banda déjà koloba ngo bongo na balive. So bato balandaka nga mpenza bien, bakocomprendre. Banda koloba ngo parce que nde tozalaka na mokili awa, tokutanaka na bacirconstance oyo mosusu mpe permettaka bato bazala te, bato bazala te. Ozomona, donc na bandaki kopréparer bato bien na moral. Kozala na nga na Poto to kozala na nga na Poto te, esala te ke concert ebeta te. Ah oui. Omoni, donc voilà, parce que Héritier kobeta, c'est un grand artiste oyo azokende kohonorer drapeau ya mboka na biso na la scène musicale, et puis premier artiste congolais va faire découvrir biso salle na kati ya Lille. Donc bato kozala na obligation to obligatoire ya kozala wana na concert ya monene oyo eza bongo le 21 septembre. Donc ngai naa nga na problème oya Poto te, naa na problème moko te, sauf que biso togéraka ambassade te, biso togéraka consul te. Mwa retard esalami nango moke, mais ne vous inquiétez pas, bokende concert, toza na baconcert na biso ebele. Même na concert mosusu bokomona nga na système ya fourmi mosusu mpe lobi bokomona nga na 17 heures, nazwa atterrir na Paris, hein? On ne sait jamais, tokokutaka mpe na bino kuna na la scène musicale. Mais ne vous inquiétez pas, eza nango problème te ke oyo bose déranger. Namona mpe bacommentaire, bato ebele mosusu mpe bazoseka, bazotiola awo moko ye te boye. Non, si ça dépendait en tout cas d'Héritier, soki azalaki mpenza mokonzi ya consul to ya baambassade nyonso, en tout cas na ngai nazala na bino na Paris. Mosusu ata ya lelo na ngai azwa ata visa ya show ya lelo na avion ntina koma na ntongo na ngai nazala na Paris. Mais sauf que biso tozogérer ambassade te et puis consul tozogérer yango te. Donc voilà. C'est pas quelque chose oyo peut-être selon bainjure, parce que biso ozoloba ke bakoma kofundaka bato, bakoma kokendaka soki moto moko afingaka, parce bafundi bato bakokota te, mwa tricage, kobanga. Est ce que Mura aza na baplainte te? Parce que babi trop, tu parles trop des artistes oyo peut-être aza ayebaka kosimbisa bato batouche, ayebaka kotia bato kuna. Soki olobaki kaka kombo nde na ndenge ya mabe, mbala moko bafundi yo. Yo okwei na ka wana te? Non, Héritier aza moto ya mama wana te. Héritier mpe apezaka na mboka oyo, aya mpe na mwa dire so alobi, fo bato barespecte yo, bato fo batosa. Eza nango kaka ke baambassade, bino moyebi, barendez-vous ezalaki te, mosusu esalami na retard, l'état barépondaka biso, donc esalaki tokomi déjà la veille ya concert. Eza nango te ke o main noire soki nini, bato bafundi, bafunda, ndakofundaka na problème nini? Ese ngai si nafingi musicien nini, insanité oyo ekoki kotouche musicien wana? Nalobaka mama musique, nasalaka analyse ya musique. Soki esengi na critique, na critiquaka na nga bo. Soki ezaki ngai, supposons ke nafingaka bamusicien bo, Fifi atikali pourquoi? Donc eza ambassade moto ezogérer biso. Biso toza mwa dire oloba na ambassade te. Eza nango kokotaki mpe? Kokota ou pas, boyeba question ebandaki kaka kodépendre na Héritier. Mais ngai na bino toza na Poto, eza nango problème te kokota ambassade ou pas. Déjà musicien monene bongo, soki abi asigneka prise en charge, kokota no mpe ambassade te, passeport ekei nango, bapesi yo visa. Donc voilà, eza nango problème te. Bino boyeba kaka ke concert ekobetama lobi le 21. Concert ebetamaka lobi le 21, Mura de la presse. Mais ozali kodigérer yango ndenge nini? Comme on dit, vague wana, komona ke tozatendre ke moto tu ayebaki ke Mura ozala na Poto, e yo moko compris bayaki ozala na Poto, tokokoma ti le 20. Ezosala, ezogérer ndeni par rapport toyebi réseaux sociaux nde ezalaka? Ya des critiques, ya des makambo ebele oyo peut-être na minute oyo Mura e bayini na yo plus bazoseka, oyo bayaki ozalaki mpenza na poto, parce que batongi yo mpe mingi mpenza. Batongi, soki batongi te, tokosi, parce que bakoseka mpenza na bafaux commentaire oyo biso na yo toyebi bakobisi bato wana bakoseka yo. Ozodigérer? Non, en fait, ngai esalanga mpasi na mosala. So ozosala, motu baokonte yo te. Si, si. Nde oyoka mpasi. Moi, je sais que j'ai la considération, bazokonte nga. Donc soki poto nga naza te, nakoya ta poto mosusu, eza nango problème te. Bato baosekanga baza bango baignorant, parce que nga mo nayebi makambo naosala, nayebi mpe oyo nazosala, oyo mpe nakokomela place nakozalela nga mo na miyebeli. Donc esalinga nga ni chaud ni froid, parce que eza, baloba yango nini, terme mo nangi naloba ekimi nango. Esalinga ni chaud ni froid mpo eza nango mpe fin du monde te, eza mpe fin ya mokili te, omoni. Donc bato bakoseka to bakotiola na bafaux commentaire, bakoya et tout et tout, baza na bango bato oyo bayebi na bango makambo eleka na kati te. Kaka ngambo nayebi makambo eleka na kati, ngambo na nanga kimia, mpo nayebi ke eloko mabe eza te, omona. Donc bato bakoseka lelo, bango mpe kaka ntango bakomona lobi, bakozanga mambo kotiola, bakozanga mpe mambo koseka, mpo ezala le contraire makambo oyo banda kokanga. Non, oh, eloko eza te, eloko eza te. Toa na biso baya kimia. Oh, babi la circonstance, la priorité change selon les circonstances. Bokomona nga na système ya fourmi, lobi na nga na poto. Yo aussi mpe na bato mosusu ozali na bango na esika moko na latine oyo mpe baluka bacombattre Mura, baza mpe, je sais pas, oyo moto ovandi mpe pourquoi olingi osalaka nga mabe, naza na problème na yo te, na likambo te, baza mpe na kati ya latine. Bakozanga te. Baplace nyonso moto azalaka, bayini bazalaka, bato mpe bakomataka, bato bazalaka, sauf ke moto aogérer biso nde ayebaki oyo aza motema malamu, oyo aza motema mabe. Bato bazalaka na bango, kobomana mpe ezalaka, ezalaka nango wana, ezangaka te. Place nyonso, na société nyonso oyo bato bazalaka, kobomana mpe ezalaka. Voilà, Mura, tokende na ka oyo oyebi oza considéré, baconsidéraka yo Diego ndenge olobi, mais selon bamurmure, barumeur nde eleki na baréseaux sociaux, parmi bato bakotaki na maison Schengen, parmi bato bazalaki, parmi bajournaliste oyo bazalaki wana, mais ozalaki parmi te, to tozalaki parmi te na bayo bakotaki na maison Schengen. Tomonaki kaka Pacho RFI esike na Fifi Siwa et au peut-être deux presse na Francis Dibaya aussi baya mpaka, mais je sais pas pourquoi na liste wana Mura azalaki te, oyo ya bato bakotaki na maison Schengen. Ah, wa mingi efo abongama, tofandela yango kuna na fauteuil jaune, tokoloba mpenza makambo koloba ezali. Bon, en fait, makambo yango mpe nayebi nanga te, nayebi te so ndeni, so ndeni, nayebi te en fait. Entre jalousie? Te, nayebi te. En tout cas, ngai na kotala nde nasolaka na artiste nyonso ekoleka, baboma to baboma te, ngai nayebi kaka ke oyo nasolaka na artiste yango ezoconcerne nga. Le reste, makambo etali nango ngai te, moni nayebi te soki mpe bakombo ezalaki wana, soki ndenge oloba wana, nayebi te. En tout cas, wana oloba kaka. Te, wana tokoloba na fauteuil jaune, tokoloba ti eza bakombo bavi tokutanaka nango, oke mpe place moko boye esimbi te, okoloba. Topesa nano concert chance, topesa nano lobi chance, concert ebetama nano. Non, concert, oh, concert c'est bon, kala ti sold out, banini nyonso eza complet, complete. Oh, baspectacle mpe bosala mosala malamu, vous pouvez biso ke bolingaka artiste na bino, bosali. Mpenza 40 personnes ozaro nini aloba? Mais na 40 personnes tosali sold out ya solo apparemment. Na 40 personnes en tout cas, sold out ya solo esalami. Wana eza ya lokuta te, ya tricage te. Biso nyonso tomoni ndenge bato bazosomba babillet, tomona bazofilme moto nyonso soki aleki na place ya kosomba billet, afilme. Eza ya mayuya te ke oyo bakotisaki carte mwa lokuta, basombi babillet ebele, après carte ezongi, erefoule babillet. Non, non. Donc voilà, 40 personnes, mais baotondisa sala. Voilà, merci na bato tu bolinga Leketchou, bosepela na émission na biso na Congo Liziba TV. Merci na baréponse ovi na nga si ya Molex leo na loti oyo si ya Molex na biso ya TV, sœur na nga ya Gisèle Etati, mama Versace Motema, Prince Giclo Winner, ata na problème te, toujours dans les bords. Et Jike Watanabe Gogan, moto na tembe, lobi jour J moins 1, le 21 septembre, à la scène musicale eyinda ebeba mabe, bato baodoka ekende kitoko. Mura de la presse na osepela, totala nao video oyo e tozonga juste après. Te, komelelanga mai kuna te, eza te. Oyo nzembo moko katikati, omeli nzembo mai, mai te. Papa sango Israel Mutombo ya mama Leti, na komela mai te. Yo moko omona ntango na kokota mpena nde na kobandelela makambo, okocomprendre. Eza makambo oyemba. Donc naoya nanu, monsieur le chanteur. Tomoni video wana oyo eluki problème epa plus na bawario oyo bafingi ye, bakomi kocritiquer abi basali démarche ke. Soya ozwaki billet, kata, koya te, bwaka yango, koya te, abia komela mai te. Mais je, comme si ecréer moi problème na likambo oyo ya komela mai te, batraité que l'artiste Mosongolo Pakala nde amelaka mai, bawarrior batomboki. Bon, en fait, nayebi te na communauté oyo so eza bato ebele mpenza batanga classe, po soki bato ebele batanga classe, moto nyonso alingaka azwa temps ya kopusa makanisi ne mosika mpe azwa temps ya koréfléchir. Ah ouais. Ozomona pourquoi na mokili oyo bato bazwaka makambo na premier degré? Nayebaka te bazwaka makambo na premier degré pourquoi. Parce que na sport nyonso tosalaka, même koyemba eza sport, eza exercice moto aosala. Na sport nyonso tosalaka, tobimisaka motoki na biso, tobimisaka énergie oyo eutaka na kati ya nzoto na biso, epesaka biso soif ya komela mai. Mais na soif wana, avant tomela, tobimisaka nano énergie. Donc toloba énergie, donc obimisi nano énergie nyonso ya nzoto na oyo, otoki, otoki, otoki. Après un moment, ntango osilisa, omeli mai mpona baloba korafraîchir, kose rafraîchir. Donc eza bongo. E na contexte, Héritier alobili na video oyo, alobi bien ke papa Sango ayebisi ngai eza te koyemba. Papa Sango, topesi mbote. Eza te ke oyembi moke, omeli mai, oyembi moke, omeli mai. Alobi na kohonorer papa Sango na maloba oyo alobaki. Déjà, ata soki okesala sport, eza te kobandi kaka bamo otomboli libende ya liboso, tchun tchun, akitisa mpo omeli mai te. Faut sala nanu sport, nzoto eningana, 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 basentir ke nzoto ebouge, ebouge mpenza. Après oyo komela mai. Yango mpe Héritier répondre, abi carrément ke nakoyemba, si nalobaki, nalakaki papa Sango ke nakoyemba, nakomela mai te. Mais oui, il faut ayemba. Eza te ke akomela mai te ti suka concert, non. Akomela na ye mai, mais il faut ayemba, asepesa public, bato basentir ke Héritier abimisi énergie mpe motoki na ye nyonso. Ale so bato, ata bato bamoni na bilo mai azomela, bato bacomprendre ke oui, ayembi, abimisi énergie na ye, asali de son mieux, asepesi public. Ezalaki na contexte wana. Eloko tozala na bafanatike ya bazoba. Oh, toza mpe kaka na bafani moko ya communauté moko oyo bazalaka mpe kaka bazoba, bazwa makambo na premier degré, babandi mamo kosala baincite contre l'artiste. Ekomi campagne ya déstabilisation ke toyebisaki bino bosomba babillet te, alamba lia, tokoya te. Mais vous, vous pensez ke bino boza finale ya bafani na kati ya mboka ou comment? Finale na kati ya mbaba. Donc so bozalaki bafani, baloba nini, soki les plus meilleurs ou la plus meilleure na monde entier, mais baconcert na bino mosusu elingi ezala vide te. Bolinga bozala na baconcert na bino, bozalaka plein, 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 mpo bolakisa biso ke bino boza bafani, soki boza plus meilleur na mboka oyo. Namoni bato mosusu bandi oloba te, toyebisaki bino aza mwana Wenge, bandi kosala bavideo, bandi koincite artiste, bokoya te. Ngai nalobaki yango déjà, na kati ya musique toza réseau d'ensemble. Toza na beta, ata ndenge tozalaka na makambo bavoyage, bapays et tout et tout, ntango bayaka kosangana na association ya Schengen, parce que état nete eza na mboka na yango. Mais eza na eloko moko esangisaka bango, eza zone Schengen oyo ekokotisa état nyonso, ekokotisa Espagne, ekokotisa Suisse, Belgique, France, Autriche. Bino nyonso bose retrouve kaka na Schengen, mais moto ya moto aza na état na ye. Nde musique ezali, toza na baspiritas, toza na bagaulois, toza na bawarrior. Kandi na lobi, toza na bafani wana nyonso. Mais na kati ya bafani wana, toza na bato oyo tobengaka bafanatike ya la bonne musique, oyo aza fan, supposons, ya Héritier, mais akoyoka Fally, akoyoka Ferre, mais aza fan ya Héritier. Cela n'empêche pas que soki Ferre ou Fally azobeta concert, akende osomba billet te parce que aza fan Héritier, mais aza fan ya la bonne, aza fanatique ya la bonne musique. Et toza mpe na bafani oyo tobengaka spiritas mpenza. Ye ata Ferre azobeta musique, akokende concert ya Ferre te mpo aza spiritas de sang. Ozomona e bawarrior balingi basala chantage moko na réseaux sociaux du genre ke tokokota concert Héritier te, tokoboyikota yango, mpo ndire bino moko non nde boza wana, botondisaka sali na bino makasi koleka baartiste nyonso. Non, bino moko mpe bozalaka na bafaite bosala. Nga naloba ngo, bato balobaka badage bongo, boza baspiritas, boza bafan, boza bawarrior, boza bafani ya Héritier te. Koma bafani Héritier, Héritier aza baspiritas na bango. Sauf que toza na réseau d'ensemble oyo eliyaka biso, eza bafanatike ya la bonne musique oyo tozobengaka aza ayokaka litoi nyonso, akotaka partout, aza fanatique ya la bonne musique. Ferre asala ya ye, akokota. Héritier asala ya ye, akokota. Nani asala ya ye, akokota. Soki oyoki kaka fanatique moko aza na dage ke bosomba billet te, boboyiko te, oza fanatique ya Héritier te, oza fanatique ya Fally, c'est clair et net. Donc ata oye te, ata osombi billet te, ekolongola Héritier Héritier te, akolonga mpe na pete na ye wana te ke dernier fils ya Wenge. Akotikala na baepole na ye wana, bagrade na ye wana ekozala kaka bongo. Awa bolobi ke bokoya te, ese balobi ke bakoannuler la scène musicale mpo bawarrior balobi bakosomba billet te? Non. Boconfondaka te ke na musique car bino moko nde boza bafani, bosukisi mokili. Et puis leader monene lokola Héritier, bino bokasi bokorabaisser ye mpo botombola soi disant na mosusu. Nakoloba te mpo toza na concert na tellement na kanda mabe na besoin kochauffer, mais vu que toza na concert, naolinga tosala contre promotion te. Tosisa na concert, tokende malembe malembe ti tokosukisa. Ti tokosukisa. Mais tomoni Alexis a posté vidéo ya Héritier Watanabe na page na bi bana Wenge bozalaka, baza bahypocrite, baza bahypocrite. Na ntango wana Alexis kokende koposte Héritier na page, pourquoi? Ntango bofanda awa, tomona. Obi nani? Kizengi Alexis, takutu kombo ekoma okimanga mpo na masolo ya bato mayele aza te. Kizengi Alexis, ntango tomona papa na biso alongwa kumene na musicien na biso ya victime, alongwa kumene na Ambasi. Ambasi aleka na télévision abi de Wendo ti ya bebe Tianda, moto aleki Fally aza te. Borépliquer te mpo ani? Po amanka tous les artistes musiciens respect, amankaka baene na biso oyo baza balégende lokola baWerrason, lokola baKoffi Olomide. Ti sikoyo nanu bato balongola baalbum na bango akala na marché te, bolobela yango te. Pourquoi moto alobi kutu na likambo econcerne bino te, alobi na likambo eza en manière générale, parce que tous les artistes oyo bayembaka bamelaka mai, baartiste nyonso bayembaka bamelaka mai, ezala Gims, ezala nani, bamelaka mai. Ntango alobi na manière générale, pourquoi bino boyeka kozwa Fally, botya Fally na place yango? Seke bino mo boyebaka ke Fally aza na bacapacité na bapotentialité oyo esengeli artiste azala nango. Seke boyebaka azala nango te, po apparemment bino moko nde bosomba likambo. Soki bato balobi likambo, bino botieka mamoke balobi na Fally. Seke boyebaka Fally azalaka moke na mama musique. Po ndeti ngai nayebi ke artiste na ngai aza grand, eza lokola nde Kizenga Alexis ntango afandaka azofinga Héritier mapeka solo. Ndeti nayebi ke nafanda na Héritier, azala nde mapeka solo te, nakolanda likambo yango bongo mpo anike natiake aoloba na Héritier, nakolanda yango te mpo nayebi ke Héritier aza nde bongo te. So bino ezaka soki bato babwaki mwa eloko, bino bango bozwi Fally, bopose na kati ya likambo yango, bolatisi ye mpe po ya likambo yango ke alobeli Fally. Donc en soi bozalaka na baterme lelo ezobunganga mingi, eh? Donc bino moko bozalaka sûr na bino te, bozalaka sûr te ke artiste na bino aza meilleur ou ayembaka bien ou abetaka musique ne bien. Bozala sûr nango te. Soki oza sûr ya musicien na yo, ata bacritiquer, ata boyoki likambo ebanda koconcerner, ata boyebi ke musicien wana na likambo babwaki oyo, musicien na biso azofaire partie, soki boyebi ke musicien na bino azalaka meilleur, esili, fanda kimia, kanga monoko. Jamais baleader mibale basangana, esalama te. Leader akonzaka place na ye, oyo kuna mpe akonza place na ye. Baleader mibale bakolinga basangana te, mpo moto akonza moninga ozala te, epesa kaka flamme. Donc faut boretenir eloko oyo: bomata, bokita, association nyonso bosala, deux musiciens moko bakosanganaka te, bango mibale baleader, mpo bakóma bacamarade, ekosalamaka te. Sikoyo pourquoi koposte genre wana ya incite? Kay bamal éduqué oyo Fally amemela biso na réseaux sociaux, ti bamal éduqué oyo Fally amemela biso na réseaux sociaux, ba homme sans abri, bainsensé. Parce que na minute oyo nde nafandi boye, soki olobi na ngai napesa argument ya makambo ya musique to ya nde na odéfendre Héritier envers Fally, nakopesa argument, nakoya kofinga Fally te. Mais bango baza bainsensé oyo bayaka tellement na baargument te, bafingi. Ndeti yebisanga ndenge aposte wana, so nayebisi ye ke Alexis, pesanga argument, eloko oyo opostele wana, argument nango eza nini? Mpo na monoko Héritier, nkombo ya Fally eza na kati te. Même ata na leta bato bino bolatisi yango Fally nde nini? Preuve eza wapi? Fally eza te. Bobimi bango bakizengi, bainsensé, bobimi bainsensé. Ozomona bobimi bazobazoba. Yango nalobaka, bafani oyo ya bazoba na monde entier eza kaka bawarrior na masaka bamo te. Wana mpe etikala bongo, ata kutu so ndeni na ochangeaka mo nanga te. Bafana bazobazoba ya bakizengi, c'est bawarrior. Fan oyo arefléchisaka te avant poser acte, aya amba mo apose acte, après aregrete na nsima. Aya te, ezalaki bongo te. Nalandi Lorette Compressor asali video, alobi pourquoi bino bafani ya Fally bozwaka kaka so likambo balobi kuna, bolatisi yango Fally, botaka ata grandeur ya artiste na bino. Ozomona, omona ke c'est une fille qui réfléchit, qui réfléchisse. Au moins. Ozomona, hey, Grâce, keba, nzoko ozokotela nga na makanisi mpo maloba na olingo bezokima mingi, keba. Grâce nini? Grâce kaka moko ya mikwape, keba, akotela nga mikolo. Kuna keyo. Na asombele bie. Azwi wapi? Azwi wapi? Abi aza idem na yo. Photo normal kaka, ezala savo te, esilaka pe te. Normal mpenza. Tovandi mpe 2 ans. Normal kaka, esila te nango. Banda bato banda oke poto, tour Eiffel echange couleur te, ezaka tour elongo mpe place. Ezalaka wana, donc echangeaka yango te. Omona, aza motu moko azo réfléchir bien. Aboyi kokende na polémique makasi. Alobaki makambo Héritier alobi, alatisa yango Fally. Akoloba likambo na ye, adéfendre artiste na ye. Ata na kodéfendre artiste, biso moko tomonaka koto artiste wana aza bongo te, mais au moins aza fanatique ya sage, aopesaka artiste ne baéloge oyo ezangi epa bainsensé lokwa baalexi. Yaka défendre artiste na yo, latisa ye baéloge, pesa ye bapo nyonso olingi. Oya kokota te, oyo ya kosimba artiste mosusu mpo sepelisa leader na yo. Eboyebake moi na butu ekosangana te. Bino boza bana Quartier Latin, Héritier aza mwana Wenge. Babengi bana Wenge bahypocrite. Bokosanganaka kaka te. Bango baza bana ya Wenge, bino boza bana Quartier Latin. Sikoyo bosala déjà acte moko boye mpo na Quartier Latin. Kofi abimisa bana ebele. Bana yango apparemment bayiba bango makolo, bango nyonso bakoka kotelema te nde Wenge etelema. Tozala bato ebele oyo babima na Wenge, basala bakombo na basala baorchestre na bango ya minene. Sikoyo bino bozalaki bana oyo bolingaki bozala fierté ya Quartier Latin, mais boderaya, bobunga. Sikoyo bana oyo bino bozolinga bosala association na bango, bango baza bana oyo bapesa fierté na Wenge. Et puis papa na bango, bomona papa na bango na makambo na bango ndenge akendaka, basosiaka papa na bango na baévénement boye. Ndeti Wera ye wana afuti billet na tiki baoccupation na ye, akende kohonorer mwana na ye mpo azobeta concert oyo eza événement monene. Siko bino déjà bobunga pédale wana, bokóma na souci bosangana, bosala likopa, boluka mwana Wenge place nini bokodiembela mpo bocontinue baguerre na bino. Mais boyeba ke na famille, ata bomoni na famille bato bazopotana, mpo boyeba ke bauti famille moko. Baopotana wana, baobomana te, bakocuba na mbeli te, baofingana na bango, c'est normal. Bakobunda, c'est normal, baza bana libota mo moko. Bakosalaka liaison na bino te ke yo outi na famille mosusu, ya outi na famille mosusu, bosangani boye, bokomi eloko moko po bocombattre mutu moko ya famille mosusu. Esalamaka nango te. Donc côté wana déjà bo bobunga, bobunga. Et puis na musique mpe bosanganizaka te entre les leaders et leaders. Est ce que aza na capacité mpe ya kolobela bato ke makambo ape esalami ye Alexi? Aloba ye nini? Bato so soki Wario eza moto azalaki na billet to asomba billet, bakende concert. To ape na Wario asombi billet te. Wario asombi billet, aliakisa billet na ye. Wario asombi billet te. Bango bando ozela échec Héritier. Bato nyonso bapesaki Héritier chance te, bando ozela échec na ye parce que azalaki artiste oyo azongai mwa nsima na bapolémique. Atikaki na ye bapolémique, alingaki so bapolémique te. Bango soki to bamoni bon, bakanisi eza posture de faiblesse, balingi baya komatele na zolo, bakanisi ke non, manque ya bafan et tout et tout. Or ke azalaki mutu même balobaka il faut mieux, il faut ezalaka nini, reculer pour mieux sauter. Oyo yango Héritier asalaki, koreculer na ye, bato bamonaki lokola asili, bato bamonaki lokola azanga bafan, bato nyonso balobaki na façon bakoka kolobela. Mais gloire à Dieu, lelo tomoni ke baspiritas baexistaka. Il fallait que événement ezala po tocomprendre ke y a des spiritas. Yebisanga warrior nini oyo asombi billet, abimisa billet neke: "Moi, je suis warrior certifié." Bayebi mpe na monde ya bawarrior ke nasombaki billet mpona kende kokota concert. Baza te. Tous les billets etekami, baspiritas na bafanatique ya la bonne musique basombi. Voilà, lobi toza na concert Héritier Watanabe. Est ce que Mura mpe oza na regret to déception to na likambo moko boye na batante oyo osali promotion na makambo nyonso osaleli Héritier, oyo olobeli nde ekomi na circonstance oyo, eza eloko moko dérange yo te? Non, na regret te, parce que oyo nazwaka déjà epai Héritier eleki poto na valeur. Ozo comprendre? Donc déjà poto kutu ekolobelanga eloko te. Oyo nazwaka no pa artiste wana eleki poto na valeur. Ah oui, t'as raison. Considération no ya liboso oyo apesaka nga eleki na poto nyonso oyo bato baotia na mitu sikoyo na valeur. Po na baartiste nyonso oyo biso nyonso todefandaka na kati ya Congo awa, ezala bango bakizenga balexi badefanda, na ndimi teke batalaka na ata bastatuts ye na artiste na ye. Du fait déjà artiste oyo enregistra numéro na yo, au moins otalaka statut na ye, ye mpe abwakaka mwa kuda, otala statut no, c'est une part de considération. Et puis akosoutenir yo na makambo nyonso, aza wana dispo. Obengai na 2 heures, 1 heure, akosoutenir yo. Bo siko poto ezala ndeti eloko nini ekodecevoir motu? Biso souhait na biso ezalaki ke Héritier azonga na place na ye oyo bato bayebelaka ye, moto na tembe, tembe kofukama te. Ezalaki souhait na biso azonga na poste wana. Ezalaki souhait na biso batia ye na trône wana oyo azalaka nango na kala. Otie te, otie Héritier mpe aza wana. Souhait na biso ezalaki concert oyo ebeta, tozala ou pas, concert oyo ebeta, tosepela na réussite ya artiste na biso, parce que biso nyonso tolia mbongo na ye. Moto oyo azala na facilité ya kokabela bato, moto oyo azala na facilité ya kofongola loboko ne mpo bato bazala à l'aise. Aza moto oyo fo tosengelaka na Nzambe atya réussite na nzela na ye. Ah oui. Ata mpo na mbongo kaka abela biso, tolela Nzambe, sala artiste na ngolu, concert ebeta. Yango ezalaki souhait na biso. Et Dieu, gloire à Dieu, makambo yango mpe ekomi na suka. Nzambe alakisi biso ke aza monene na bato nyonso banda ozela échec ya artiste. Tomonaki déjà Gare du Nord jour yango ebougeaki ntango artiste akomaki. Mais bato kaka bango mo bakritikaki Héritier aza artiste oyo atambolaka partout, bato nyonso bamonaka ye, aza na concert abombamaka te, bato nyonso bayebi ye, bamonaka ye. Mais mokolo akita Gare du Nord ebimi lokola ye poto sika. Ebele baartiste mpe baleka, bakoma koleka inaperçu, akiti mpe kuna, moto atia ye ka aza te. Tomona mpe baconcert ote kobeta bato, artiste apa auti Gare du Nord akiti ka wana mpo bayamba ye, mais zwa te. Mais Héritier alakisi biso ke aza motu oyo aza plus aimé. Il faut eteya bino bato banda kocritiquer Héritier, il faut epesa bino mpe leçon, bocomprendre ke artiste oyo bino boluka bocombattre, bato balingaka ye malgré badéfaut to badélire na ye, bato balingaka ye kaka. Tomoni yango biso nyonso na bato bakenda oyamba Héritier na Gare du Nord, elakisi ke bato baportaka ye à cœur. Alors pour moi déjà nakozala na regret te, regret mpe kozala te, po babi moto abatami aleki yo na mayele. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Tozaka awa ti. Voilà, merci Moura de la presse. Tomoni lokola pe na baka mosusu pe e déranger bato esepelisi bango kozala yo na Kisasa, lokola ndeko Sara aseki yo, afingi yo ba makambo ebele, abi abulaki yo ebaki pe Héritier ndo amema poto, abi lokuta. Aseki yo, afingi yo, akofinga. Kasi babi bato bakoseka, eza bato bayebi kati te, bato oyo bakoseka bakotiola, eza bato bayebi na bango mambo eleka te. Ngai lokola nayebi kati, na oseka na oseka te, pour moi eza ni chaud ni froid. Mais tokolala tolamuki kaka bobokeba na ozala rescapé ya kozala na la scène. So mpe naa na la scène te, na ozala rescapé kaka ya koya ko rattraper baabsence nyonso ya la scène. Ah, tosala siko ndeni boso sara amoni nga lundi na poto, oloba nini? To Grâce place baosala likopa na bango na Sara, so bamoni nga dimanche na poto, baloba nini? Bokoke poto ezaka la scène te. Bo kasi Héritier po asala makambo poto fo ezaka voyage, je pense pas. Bongo babike tomoni Grâce abike Héritier moto asombeli billet aya. Ah, abandi makambo yango, abandaki pa Fally kaka boye, tobona biso alobi bongo. Grâce, Grâce, toboyi po na actualité ya makambo na bino ebandaka boye. Le monsieur le numéro 1 qui m'appelait, le cousin de mon mari, le mari soki de mon cousin, toboyi, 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 toboyi. Po bato nyonso bakei na délégation Héritier baza reconnu. Tomoni bango, tomoni mpe na babillet basomeli bango, balobi ke eza Héritier ye moko. Tomonaki Manike, malgré azofaire partie na la team te, tomoni ke moto alekisi ye na aéroport mpe moto asombeli billet, c'est Héritier. Yo ko oke poto na ndenge na omoni modiembela po place ozwaka baactualité yango, okosela mpe misa bato makambo po bino bokendaka teke nake concert, mais oyo ekoma nake olanda mobali na nga, toboyi, s'il te plaît. Awa lata Héritier mobali. Ye azalaka bongo, tosala na émission na ba liwa na ye ezalaka Héritier. Oh, grâce. Oh, liwa na ye, ye ata azala na ngambo wana, liwa na ye mposa omoni ye mposa ezalaka saka Héritier abengike à partir d'aujourd'hui okomi bras droit na la team, fanda esili, akimi bango nyonso, liwa na ye. Oh, ye akokufa mpo Héritier. Oh, Jésus. Akokufa mpo na Héritier. Taka atiki séjour kati mobali no aza na séjour na Kinshasa, otiki ye, ok, ye malembe, pardon, tobo mpenza. Voilà, tobo mpenza. Toyebi te ndeti namoni otangi komba Manike awa. Tomoni Manike abike aza ayelaki promotion te, mais toyebi déjà so moto azwi volonté ya kosombela billet na koleka na place, peut-être osengaki oleka te, il fallait mwa récompense ezala mwana na temps oyo na makambo na ye oyo mpe tomoni absence na ye na Gare du Nord, banerita ye même pas kozala. Je sais pas avis na yo na makambo oyo, Manike. Mais effectivement Manike epa ayela ya promotion te. Héritier asungaki epa aza sœur na ye, ayedaki ye, ayedaki, azali na badifficulté, falaki aleka na aéroport, ezalaki obligatoire ata asala promotion, parce que déjà biso nyonso toyebi ke azalaka mpe na la team te. Azalaka journaliste normal, soki chroniqueur, soki youtubeur normal, youtubeuse normal oyo asoutenir baartiste. So mokolo wana motema na ye esepeli asoutenir artiste, asoutenir, babengaka ye teke Manike fanda asala promotion. Ozomona aza libre ya koloba mambo oyo alingi na émission, aza na liberté d'expression. Donc voilà, bapusaki ye mpe teke bayebisi nde tosombeli billet, eza obligatoire osala promotion. Non, donc voilà, azalaki à l'aise. Donc voilà, c'est ça. Est-ce que mpe oza convaincu, oza bali na français? Est ce que eza na bapresse oyo eza na poto oyo bakini Héritier? Est ce que bazoconvaincre yo mpe peut-être na bapassage na bango na baémission? Parce que tomoni sortie médiatique ya patch oyo, peut-être mingi mpe ya baspiritas oyo bazalaki dessus na makambo na ye. Aye abandi kofinga bake na ye, na bandi kofinga loba ne makambo ke kokumisa bamisia songolo pakala. Bato baza kos'attendre aloba makambo oyo ya scène musicale. Est ce que ozalaki vraiment temps ya ko intervention oyo baosala wana ezose satisfaire yo mpe? Bon, en fait, moto na moto azala mosala na ye, moto na moto aza domaine na ye kosalela mosala. Si ayebi lo azoluka. Sikoyo eza kita artiste ayebaki na moment oyo aza na événement, moto baosalela nga mosala bien to moto azosala contre promotion. Wana nga nakoki koyeba te, mpo nga so nakoloba ye mosusu ke pato asali mabe, mais na part ya artiste amoni yango eza bien, na obima déjà na contre maloba. Ozomona, donc voilà, moto ya moto aza manière ne ya kosalela mosala. Ya mosusu manière pato amonaki mpo akomisa communication na ye envers bafan, faut eleka bongo. Ndeti ngai, ntango namoni ke nakomi, naza besoin, faut nalekisa communication ya makambo Héritier elekaka, bato bayebaka ke naolobela ye na dose barando na nga nyonso. Na oyo yango eza personnel, oyo eza kutu ezotala Héritier te, nalobela yango lisusu te, mpo naboyi koma ke naosala barando na nga balati yango Héritier. Kisa makambo Héritier tie koleka mpo nazongela barando na nga. Ozomona, donc voilà, manière na ye amonaki asalela bongo eza bongo. Ndeti nga, na part na nga, soki ezalaki ke nakomi na place wana nde na bandaki koenvisager nasala likambo yango na ngai, na banda na koleka na baémission te. Eloko ya liboso oyo na ngai nasala elingi ezala ke natamboli na bamarché na nyonso ezalaka na poto, soki mpe nakozala na mégaphone, natamboli tamboli. Donc esika communication eleka na mpe en plein live, nazotambola baplace nyonso, nazoganga na bamégaphone, bato nyonso bayebaka ke concert eza wana. Manière na ngai na oyo ya kosalela oyo ngai banda kopréparer, omoni. Ye ozopesa mpe conseil mbala mona baoyo baza wana? Te, na bango baza wana, baosala mosala na bango bien. En tout cas, nakonie mosala baninga te, baosala mpenza mosala na bango bien. Mosala na bango eza vraiment kitoko, sauf que biso tozalaka bato baerreur. Ezalaki nga mpe moto mosusu nasala live moko boye na ye, nabandi na démarrer mambo en désordre, babenganga, bayebisinga te: oza na l'art de parler ya bien, kodémarrer no bato te, yo lakisaka grandeur Héritier, ntina bato basomba billet. Moni toza, nazalaki mo nasalaki mpe erreur, pato pa kosala erreur. Et puis je crois que bateyaki ye mpe mpo na moment ya promotion okobanda kokota mambo ya polémique te, kolobela baartiste mosusu te, faut olobelaka mambo oyo oyelaki. Biti oyo ayelaki ezalaki concert. Soki akoloba mambo na ye na ndenge eleka na babcbg na banini nini nyonso wana, akoloba ngo après concert. Na minute oyo, problème ya makasi ezali kaka ya kosala communication mo makasi, bato bayebaki concert eza, faut bato basomba billet. En tout cas, félicitation na bato nyonso baza kuna, baosala mpenza mosala na bango bien. En tout cas, bozo kumba artiste na ndenge esengeli. Voilà, merci à Mourad la presse, Moura, Moura, Moura. Et ça, les bien de lobby. Ndenge po solo mais bato bayoki a lobby. Ah, ngeza ma belle lobby vraiment. Non, bo bo porter artiste à rigueur te, po bato ebele namona bazotia na bacommentaire: Héritier osali mabe, obeti faux et tout et tout. Bo porter artiste à rigueur te, parce que biso moko toyebi makambo nyonso ezoleka. Eza nango grave te, tosala baconcert ebele. Et je crois soki la scène eleki kaka na fin du mois, bozwa su date mosusu ya concert, et puis concert mosusu bozwa su date nango. Donc bapoto eza nango kutu likambo te ke oyo boyokela yango mpasi te. Soki omoni nga na poto te, yebaki na deuxième poto na ozanga te. Donc wana eza nango. Voilà, na deuxième poto ozanga te. Tomoni mwa publication moko le news asalaki, oyo akomaki na page na ye selon concernant Fifi Siwa. Tomoni Fifi Jael asatakaki na ye trop. C'est quoi? Il y a des problèmes ke abi ozokosa ye mo tini makambo wana pa le news, je sais pas, tant que yo avis na yo oza nini? Bon, nayebi te, toza biso nyonso lokwa toza na dissertation, moto azela résultat na ye. Nayebi na mambo eleka na réseaux sociaux te, nabo mpe kokota ma baréseaux sociaux mpo nga mo mpe naza concentré na makambo na nga. Donc na moment oyo moto nyonso azela examen d'état, azala alingaka azala concentré, ayeba makambo na ye, résultat soki kozala ndeni. En tout cas, makambo nyonso eleka na réseaux sociaux nayebi te, sauf que oyo nga nayebi na minute eza kaka concert le 21, bato faut basomba billet yonka na ye. Question na biso ya suka: lelo ekomi so polémique grand moko eye, balobi Ferre nyonso, Ferre nani, Werrason aza plus na bana na ye oyo ya Wenge asoutenaka, mais bato babi pourquoi absence ya Werrason na makambo trop ya Fabregas? Avis na yo, toyebi te, selon analyste okoloba nini? Wapi tokozwa mpe gina tosoane makambo te? Tosali remarque lokola Oyo aza penché na bana oyo biso toyebi, tozomona Ferre, les autres bana misusu na mambo ya Fabregas. Tomoni concert, tomoni ye te, eloko azalaka te. Selon analyste, koloba nini? Bongo Fabregas ahonora Wenge wapi? Fabregas atikala kohonorer Wenge te. Oyebi, Héritier, ata abebana na Wera, un moment atikala kopesa trône na Wera pa artiste moko te. Tomona place Héritier akenda kosala association na Fally e na Koffi Olomide te, mpo aokisa papa ne motema mpasi. Eloko bato babungaka, Fabregas na Koffi bafandaka, baseka, babetana boye, bayambana. Fabregas ahonora Koffi tant que papa na ye. Bobosanaka, bobosana te, mambo eza ebele. Donc bahéritier, malgré baantécédent na bango esalaka na bawera à l'époque, batikala kozwa trône na Wera, bakabela yango papa mosusu te. Eloko bato babosanaka, tokozala na problème, mais soki okomi na niveau ya kochoquer nga, okende pa mutu oyo namoni kozwi trône na nga, opesi yango mpo choquer nga, nakotika nango na mutu. Noyebaki ata toyokani, ye asakende deya na trône na nga, akenda kopesa yango mutu moko bo. Eza babiloko baFabregas basalaka. Atikala kohonorer po ya Wenge te. Wenge ezalaka po ya 12. Ata bato baoyokana, omoni baguerre ya Wenge makasi, nalinga kokota te, mpo ata baoyokana te, bana mpo na bango moko eza 12. Na 12 wana bakobeta eloko moko, botikali obi e, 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 na simba ya place mabe. Ozomona eza Fabrice abimaki sans esprit. Petit Fabrice abima sans esprit na affaire oyo. Mais Wera mpe asaleli ye makambo ebele. Namonaka asalelaka bamessage ya banini so aza na baévénement boye, fo Wera ka assiste na makambo na ye. Okoassiste te, papa alingaka place oyo mwana honore ye. Mwana, bokozala na famille 5 10, soki eza na mwana moko azo honore papa, papa ozala na fierté oyo ya makambo na yo, mpo ayebi ke ozo honore famille. Bahéritier baza bano bazo honore Wenge, bazo honore mpo ya Wenge, bazo honore logo ya Wenge. Donc Wera fo azalaka na plaisir soki Héritier aza na événement boye. Ah, eza obligé, fo naki kotia mwana na nga loboko. Déjà Fabrice aperda pédale oyo bazalaka nango ya Wenge, ki leadership ya Wenge wana ya sa perda yango, asila makambo, esila, baliba ye makolo. Yebisa siko Wera, papa mokolo bo alinga alonga, futi bien ayakende na casino, place oyo eza so 2000 personnes, mais bato bakoti 800. Bobangi grandeur ya Wera te, afandisa bato na Zénith. Bobangi grandeur ya Wera te, atondisa bato na Stade des Martyrs. Donc Wera azwa courage, afuti billet na ye mosusu na business class Air France, akomi na casino, sala 2000 personnes, mais Fabrice atondisika 800 personnes. Obebisi komba Wera ti Wera aza légende. Voilà, merci. Te, koto ofandela sija yango, olingi okima po nini? Bobebisi komba Wera. Wera aza légende. Alors soki oza grand te, bagrand mpe bakokota makambo te. Bagrand bakotaka makambo bagrand. Soki oza petit, luka otombwama nanu, okóma grand. Apparemment Fabrice aosaka na musique, musique ekomi lokwa jouer. Même bato communicateur ne bayaka kocommuniquer mpona makambo na ye, bazoyeba so makambo osala te, bakomokomisa Fabrice jouer. Mpona génération ya lelo, toyebi kaka toza na trois artistes oyo so otangi komona bango te, musique eza te: c'est Fally, Ferre, Héritier. Fabrice aza na place te, mais bacommunicateur ya Fabrice bayaka kofanda, baloba na Héritier aza génération moko na babina filet. Quel manque ya respect! Jeune talent, comme on dit. Aza moto babenga na génération so nouvelle génération, mais tant tosalaka, babengaka ni revue to palmarès ya baartiste oyo bazoprime, comme bafabrice ezalaka te. Moi déjà, place aperda pédale na ye, ye alingaka koma conquérir Héritier, mais okoma conquérir Héritier ndeni? Makambo Héritier asalaka, yo kosala yango te. Yo otikali misi ya soni na Congo oyo bapimeli visa, akoti ambassade na bato, mais abimi ye moko. Gezi kutu oyo aye na ye kaka alobilobi a yo banda miziki liboso ya Gezi, akoti, abimi na 25 visa. Koyebisa misi bongo, Wera asokola, atie parfum na ye, asimbi valise ya bagage ame na ye so mpe ya Louis Vuitton, ye wana kwatu lukwatu na business class, akende kosoutenir artiste oyo azwi zéro visa. Ambassade elobi pas chez lui. Ye mpena ambassade rejeté, elobi pas chez moi ici, non. Eza manque ya respect envers Wera. Donc voilà, petit Fabrice, niveau na oyo eza baguest fabulous, bobunda kuna musique na bino, bino na bino bata ndenge moko. Donc ere oyo Héritier Acalcule yo te, ozwa mpe makambo te. Merci, Moral de la presse. J'espère que tokozwa susu lundi po toyeba soki kodévelopper, todécortiquer événement nde elekaki ya Héritier Watanabe. Merci. Moi, message na bato to batali aussi. Message ezaki concert monene, meilleur événement de l'année ya correction, eza le 21 septembre, elobi. Bana Poto nyonso, bozala wana, bokisa biso soni te, bolata kitoko, hein? Bamona mpena fi alati, ozwi ntango otya make-up na yo déjà kuna na confiance na bino. Baspiritas, tala, baspiritas bakenda koyamba Héritier ya mibali, bagâteau, babonbon. Donc nayebi deya mibali kutu bwana bino na problème te. Bafille mpe bolata kitoko. Lobi eza lokola bonane na Poto, mpo lelo neti boye bato baolala te déjà, bato bana na scène baosala bavideo, mpo lelo eza kwa veillée mortuaire. Donc bokutani biso nyonso lobi na la scène musicale, mais bokeba, nakorisquer mpe na butu ya lelo, nazwi vol na bino lobi. Merci, moi de la presse. Merci à voilà. Mozart. Merci à Diego de Mignon. J'espère que tokoya surtout. Eh, lundi tokoya. Mais lundi yango, j'espère dire tosala en avion. Avion, hein? Tosala nini en avion. Ok, merci tout le monde. Mise au point. Mise au point. Oh, ok, bye bye. Merci. Bye. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.